potentialité. La potentialité dans ma campagne, la potentialité dans ma campagne est telle chant, ma campagne est telle musique. Là, c'est une mot boyebi. Bota amené au banda qui est derrière toi. Ni todo quitte. Si les lots. Rien à dire. Là, il y a tout le monde a manqué. Voilà, dans un niveau même à ta vie les lots. Bah, il va papa mba. Dès son vivant, il a dit ça. Fait Gola, c'est un grand. Papa le Tumba Simaro. Et papa le Tumba Simaro, ça rend likanisa otiki la faire orchestre. Orchestre wana. Apotoka atena mbongo. Nambongo lisusu. Aga seul musicien au na Congo abeta amatolo te. Faire Gola. Asenga batu te. Moi je peux lui continuer. Tala esika Hervé Gola se retrouve oh. Yaka noki noki Zezi. Yaka noki noki le padre. Yaka noki noki Shedalova. Lycée, l'héritier, l'aéroport, non, lycée fait. On a passé la voyage, pour la région de Nogoguna. Donc, on va le bander, Bagoloba. Vérité, Zara, que nous avons na Kumba. Abimi na esiko. Bon, bangani. Bon, attends que tu as na Kumba, te bino bangani. Toi, pe bon, fallait poupa. Bon, na landa ma banzi mo mingi parce que na monaka ya banzi mo boye e wa potelenge lo te. La musique mo ko potelenge lo te na vie na nga en tant que ndoliste. Musique ko balo bezo masse basi baso babami. Bazana ba problème ba love. Na bien. Ouais, musique monsieur Souga na nga pa ba chele. Déplique grand chanteur. Déplique. Bon Robino. Faux chanteur depuis mo kilo. Ba ne yé bon habiter. Batulo dia na habiter bof. Pona nga na mona ke DJ za talab. Oh, disque na biso dynastie. Yebisanga ndenge ezotekama na baplateforme wana. Est-ce que eza makambo lokuta ya mensonge o bavi nga nakoma okama mona petit mo boyaka na petit mo awuta so lemba soki senso petit ni wana petit mo boya petit mo abetaka totanga kombo petit mo DJ boy nani babengaki so na Robinho. Oh, Robinho Mundibu. Je sais pas si vous appelez Mundibu. Moi je connais Robinho na mona na ba TV. Peut-être ba petit ne wana. Ndeni ni petit ne wana ndule wana na ba koko so chambre boulou. Oh, Robinho mtaimba bien bon. Ai ko mbate. OK. Naza kuna première nzembo oyo naza na nzembo oyo fera yaka na liboso na vie. Abike non na composer nzembo na mwa a composer na Kiswahili. Oh. Na composer na Kiswahili. Wana nzembo liboso ya Fere Gola. So oyo ye aya na ngora oketse ndeka miseno so fa na nzembo. Na nzembo na ye. Na nzembo. Mere Milana Mama we mubaya. Yotsuko Fere Gola za patrimoine. Monatie botalelanga Congo température ya Maman Rosette la fleur Nadambu Congo température eyena mopepa sika ya tobina Congo température eyena mopepa sika ya tobina Congo Et voilà, bonjour, bonsoir mesdames et messieurs. Très heureux de savoir que vous êtes si nombreux en train de nous suivre partout dans le monde entier à travers votre émission qui est présentée par la votre Gloria Bongunda, autrement appelée la Donna de la presse et pourquoi pas neuf à YouTube. Donc restez scotchés, branchés comme d'habitude dans notre chaîne Congo Température TV. À retrouver la rabino actualité à temps réel et on insiste à vous s'abonner parce que vous ratez à ta vidéo mon côté il y a Congo Température TV avec la votre Gloria Bongunda et merci encore à ma patronne, maman Rosette, la fleur d'amour, maman chérie, pourquoi pas à Pauline Ngengo, la cadette et la maman d'Adriana. Merci à Eric Lumbi, la bique qui a Lyon, Tazo Corrigé na Kata Lyon. Merci à Joël Yama, l'imbattable des prix Lyon, malgré Nazoliate. Donc, comme vous me voyez là, je suis passée dans cette émission. Je suis avec mon invité, oh le lot Rosolo, la naïe, Aza, invité spécial, on a looké Libinoye, Moussika, Naïbisabino, dans la salle effort, il y a looké la Binoye, le lot Rosanaï, le lot na plateau. Il y a Congo Température TV, il y a Mati Machuda, l'ami personnel de Ferrego, le padre Papa Hervé, Nika Boloni, Jésus de la Niance, la Baki Selaye, Joseph de la musique congolaise. Tozana ye lelo ami personnel ya Ferrego la o le to beta histoire ya Ferrego la batebele mamona aka Ferrego la le padre Jésus de Niance Nika Boloni ba yebi source na vraiment bisika uta telelo nazana collègue na ye o yazo mo temps ya ko leka na ye ensemble ko passer na ye ensemble lo obeti la biso na jeunesse na ya ko beti la biso moi lisolo muki ya Papa Hervé et to ko beta lisolo ya carrière ya Papa Hervé Ferrego la lelo na 4e émission oyo. Merci à notre équipe technique derrière moi mon caméraman Mouzé Abraham, pourquoi pas à mon réalisateur Hervé Bossita Pain
donc on a kata kabusika pe. Donc si déjà mon caméraman est même langage avec moi, a reprendre langage déjà chat nanga zwa. Ya Mati Machuda l'ami dans balobi l'ami intime et personnel de papa Hervé Ferrego là déjà. Ouais. Bonjour ya Mati Machuda. Bonjour Nef à YouTube. Ça va? Ça va très bien. Bonne santé. Santé hyper posée. Ceux qui s'est présenté na ba téléspectateur na biso bazolanda biso. Aleo bolingi nga na bela mpo bosepela bapesaki nga conseil na ndimaki te tala esika Hervé Gola se retrouve yaka nokinoki ezezi yaka nokinoki le padre Yakanoki Shedalova. Là, c'est présentation, on va comprendre déjà. Moutavania va comprendre déjà. Mati Machuda. Un grand flamand. Je suis flamand. Je suis flamand pour faire égo là, quand on a gaulois. Faire égo là, on a gaulois. Pour les ancêtres français, bah gaulois. Biso ce que tu as belge. Biso tu as flamand. Donc tu as pour faire égo là donc. Donc, moi, je poussé à la mouba. Ya Mati Machuda, bete la biso li solo, yon a fait regola, ko ye banana bino, ko zana fait regola les padres, les ala randenge nini, banara wapi, pour les los ala ami personnel de faire regola. Et banara randenge nini, pose à l'ami, ya fait regola personnel. Merci pour la question, Nef à YouTube. Moi, je na fait regola les padres, na PC na mote, et puis, na commission nzambe fort, na zali banda. Parce que moi, déjà, toujours le idéologie moi biso bankali qui makako a raté étape nini makako a raté étape donc makako a raté étape ça veut dire que ne bobulaki étape au bien nga bo komisa noko et bukani bokoyi tani bakoyi bakoyi on te raté ezute banango bakoyi bango basali na babusali na banzembo na ebite mutema mabe oyo ezuuta wapi mutema mabe aboye biso to koli na ndule ngala za mona ngengi to koli na papa lwambo na ngengi ba père na biso ya musique na papa lwambo basa mangwana Lwambo Makiadi basa mangwana ba papa qui essaie dia moi yemba si je savais comme ça nalingaki kokamata kamwa ba réservé tala ndenge nyokolinga boye neo sakani na motema na ngai te lobiso koli na monda ndule yaba ndule na kata ngoto mbongo to ta monda ndule biso ne muto sala makambo ebele na ndule. Vous comprenez tout ça, ma bébé na ndule. Dieu ce qu'on fait rigoler à patrimoine. Vous comprenez, à patrimoine. Il y a fait rigoler à Outa wa. Biso na fait rigoler. On mettait la biso ba téléspectateur, ba téléspectateur na biso comment température. Fait rigoler à na Niangara. Ngana za na Bambili. Vous comprenez, tout ça na couloir na biso mo na un petit sayo. Donc couloir on est dans l'école à Kimbangi, c'est si na biso ka place de ça l'émission. Donc pas to yebana na ye. Na fait rigoler. Oui, tout ça ba jeune. Makasi. Tu es jeune, tu es déjà. Moi, sur un baquet na combo ya Hervé. Hervé Gola. Hervé Bataring Gola. La famille na tout ba Thierry Gola, Orly, Guy Gola, Bionique, na Marie, mère na Maman Marie Makiesi. Donc tu es bani wana na nyangara na tito bandi des aka bilo no se banda ba jeu d'enfant. Ko kanga mabuzo yemba, tito komaki na orchestre na biso to yaki na Staff London. Voilà. OK. Naza kuna première nzembo oyo naza na nzembo oyo fera yaka na liboso na vie abike non na composer nzembo na ngambo a composer na Kiswahili na composer na Kiswahili wana nzembo liboso ya fera ebola so oyo ye aya na ngora okeseli yaka miseno so fa na nzembo na ye na nzembo mere milana mama we mubaya mapendo na kupatia sadaka ngo ya mungwe kumwe balance sawa sawa mama tulondeta mungwe atubariki yo butu kalengo na tufala famille o tufura ona nzembo liboso ya fere kola oya composa na vie batu ndoso bakoye bango te do makambo fo biso bino boye bango to apena makambo susu oyo ngala yebaka jour mobo eto aka na fere autaka kitambo kotala famille na bango barapena famille na kitambo autaka kotala bandeko na kitambo metanga zonga tokutene pa liboso ya fere na ngamo ba moto liboso ba moto yakisinga Machuda obiki na uteke kitambo na kutana na bata wenge ndizana ngana donc babi na ngana oyimba na wenge wana tango bozaka na Staff London kana ba mouvement quartier wana boaka na ba mouvement quartier wana ba bengi MCRV alinga makambo ba break
break. break, c'est quoi notre bine, chicken. Janspile. Janspile, c'est trop loin, mais alingaki break, alingaki yalingaki trop musique à mindele. Trop musique à mindele. Alingaki trop Marvin Gaye. Marvin Gaye, sexy voxing. Alingaki bangoto, alingaki Jackson, alingaki MC Amer, série wana T-Boy Soumen. Vous comprenez? Chris Cross. OK. Donc bina ba danse wana danger, pe za oyemba banzembo wana danger. Tala ka siku na voix ne série wana. Série wana. Ayibisanga lo mo abina machuda ba yibisinga na oyemba na wenge. Ngakutu ebika nde yakati muto yo beto yo sona psi. Yo oyemba na wenge. Okota na ndenge ni pa jiba libuka. Blaze Bula. Adolphe ba nkokota banani yo okota neni. Wana bomoni lo nzambi azomi chola. Tebe série wana to mona ngobongo koto. Yo yemba na wenge. Ayibisanga. Mais ok, ils ont déjà un pouvoir dans la parole. Ils ont déjà parole, moi, pouvoir dans la parole. Ils sentaient déjà que la capacité à chanter à oui, voilà. C'est où est-ce que vous avez moi mouké. Moi mouké. Tout toi bah j'ai. Vous avez j'ai ce qu'on a le bac oyemba na ba nikolo mo boye. Biso tebi que na wenge kuna so oyemba ai. Ndawenda. Ba oligao. Ya solo. Ande to ebaka. Weba soke wenge don ba ndawenda so balingi yote. Badodio. Badodio. Tant que alobaka bongo après quelques temps, ezaki ndenge nini bo continuer, bozo continuer kana staff de London. Staff London. To continuer to yemba na to kenda même ba studio. To yemba des chansons na ngai na studio. Nani ya pasolili ke nangana chakina motema. Tala lelo yo epesi juste folie. Nakoka kate koyoka lisolo na yo na mbanda oyanga motema ezoka noki nakoa yeleo tuyemba nesusu sirele kama kudila donc makambo na oloba oyo bato lokola bapopol mola ana London popol mola bakiki makumbi salva bakiki makumbi salva bayebi makambo bakiki longo baale longo bayebi makambo batati longo donc bango bazalaka bayebi makambo na bahéritier ngambula bayebi makambo. Comment na frère na yo Ferregola oyo yebi place boutaka après quelque temps Omonia se retrouver na kati ya podium ya clan Wenge malgré betara lisolo mais bomona ngoka lokwa netika mamombo alokuta a fait rêve na ye se réaliser qui et ça rabino ndeni bakaba. Betinga personnellement ngai salanga très bien ça m'a kitoko fort parce que tu commences na poids que mutu mo boza na ye akoti na Wenge et ça ni de bendi orchestre kufara non orchestre to continuer na quoi staff long de continuer mais faire rigola na kata Wenge 4x4 tout terrain et puis to comment écoute pas sinon so Wenga obeta biso to obeta biso to ba petit ma ya BCBJ ya Wenge musique 4x4 ata makamuna olo ba vena nga Wenge ba biso to ki orchestre oyo ba créer na biso mingi et comment ikobeta mana Wenge parce que Bill Clinton a outé pas na biso na staff London. OK. Vous comprenez Bill Clinton a outé pas na biso. A outé na staff London. Place où vous fait rigola outa. Jantamissine a outé pas na staff London. OK. Jantamissine. Bobimisa ba tête belé hein. Yomba la outé pas na biso na staff London. Doucouré wa El Paris a outé pas na biso. Na staff London. Kilimanjaro. Les Bill Clinton a outé na staff London. Cellulaire paix à son âme. Cellulaire animateur ya BCBG. A outé pas na biso na staff London. Donc staff London yaki orchestre tu as qui pépinière il y a orchestre belé amené na ba vie na biso on a ba respect na ba belé tu as ma pépinière na ba tu as qui pépinière na ba. Comment on a fait rigoler na kati ya Wenge 4x4 abandi ko évoluer abati podium akeba concert akeba Côte d'Ivoire et ça la binonde ni na moma wana kitoko kutu na asuna lisolo mo boye tant Wenge kemikili Wenge bakenda poto mo we batika fere na kini yabi ke tokutana na kwa ya nyangara chez ba masala biso Achille Mata pe sona tokutana na kwa nini puiso papa nini bato na ba voyager ba nini vous comprenez mais biso ebika ne biso to ba espoir okita biso to ba palpiter été pour le musique comme na ba palpiter ba palpa matematique makile leke belé na nzoto bato nini bata ba palpa makile leke belé na nzoto non ba ta trouble de comportement stabilité comportement yate de lo bomo na comportement lo bi bomo na trouble de comportement qui proco malentendu voilà mais yo pe comme s'il paraît otika ka staff London yaka okenda ko rejoindre Ferregola tango yaki ko sala jet orchestre na ils ont résisté tilelo et ça là ndeni pour se retrouver dans orchestre camarade na bon ngai na utaka
tant on a longué staff London la kendaka na pas godé le fumbo vient na godé le fumbo la PCMbo te maestro après que l'on pas le fumbo na ko ya pas na big star pas général des fois sona après on a na yasko pas grand-père Bozi pas grand-père Bozi tant on a bêti 10 ans pas Bozi de sikoyo fait rigola ils ont une occasion de retrouver une moto quelque part chez Papi Magen. Moi, c'est mon Papi Magen que j'ai sali, Papi Magen, Mata, la PC Moté. Tous n'avons pas Papi Magen, tous avons Ferré, tous avons Jamoul Kanza, tous avons moi bana maïbeli. L'occasion de tout fandaka, tout rehausser, tout bailler, moi tel. Comment peut-être moi na mai niveau comme les colo, poto, banini orchestre vanda. La poto kate nambongo. Nambongo lisu. Avec seul musicien au na Congo abeta amatoloté. Faire gola. Asenga batute. Asi mano ka garda melogo wana no. A garder logo wana Gonzon. Soto bata Gonzon. Gonzon no a garda Gonzon. Obo bandana ni ya garda. Bandana staff London. Gonzon biso to bata Gonzon. Faire gola continue ngoti na ba wenge. Abeta matolo te. Abeta matolo te. Abeta matolo te. Ndio mona kiona. Donc voilà, il y a une occasion de kutanaka, tu vandi, tu yembi, adina machuda. Donc préparer concert mo nuit des œuvres. Na olinga yo, faut yemba. Et puis faut que tu mouvement. Car lobi na moto vandi, tout temps to kabwani lobi na mamba mo. Ok, jet set. Naki maman jet set, il répète ça na bovan na, j'espère ils a pas père mo boy papa ou ka. Ok. Papa ou ka ba voisin na ika to répéter kuna, il y a na parler, to bimi banda, to kati pas se répéter to mati likolo, to kuti ba ya, c'est on ok c'est moi ba tout ba Nicodème, ba Chiquito, tout le monde était tout le monde était. Yo dans yo zaki na époque à première lo ya ba Chiquito, ba Nicodème, ba vibration ba paiement, ba De Gaulle. Voilà. C'est que tant on a eu à Matinga les colons, on a eu à tous les barons de Niboébi, Batutu Babi, à tous les Yamati Machuda, à Kouéba dans le mouvement. Tu bannis maman, j'ai dit, tu bêtes à nous des œuvres, on a grand hôtel, tu te képes dans la boîte noire, tu tires vocal. Et puis vocal, on a Simba. Na boîte noire, yo yemba na boîte noire. Oui, allez, bolingi na bela, po bosepela. Bapesa kinga conseil nandimaki te. Tala esika popole mola se retrouver oh. Yaka noki Jésus. Tande na oli la Jésus. OK. Et ça linga ba char de poule oh yemo ka faire gola. Alors baka faire char de poule. Mais ça on lelo ba ko ça pour ni netinga mamba émission internet na leka ngoto. Mais ce monde dans une occasion les mission pour na moni que mensonge comme trop. Vraiment. Pourquoi tout le monde ba luambo ba beta musique ba tabulai ba belé mensonge za raboité. Musique comme ya lukuta. Ta neti na disque auto bimisi o. Disque na biso. Dynastie. Yebisanga ndenge zo teka na ba plateforme wana. Est-ce que ça m'a comme le côté à mensonge oh bah vie ngana comme quand mon petit mot boyana petit mot a uta so lemba bo so gisenso petit ni wana petit mot boya petit mot betara ah totanga kombo petit mot DJ boyana ba ngi so na Robinho oh Robinho Mundibu je sais pas si vous appelez Mundibu moi je connais Robinho na mona na ba TV peut-être ba petit ne wana ndeni ni petit ne wana ndule wana na ba koko so chambre boulou oh Robinho mtaimba bien bon ay boyemba te Robinho ay boyemba te donc voilà mana le bango à haute voix donc il ne sait pas chanter parce que un bon chanteur ma chanteur a bien auto et bien ça la jeune mais ta génération na bango pour ya génération on a bisoté bisoté génération na bango donc ba jeune ba génération na bango quoi ba Fabregas Maeso olomona ana nkunga donc ba déplique pomba tani mutuna mutu ko déplique pomba déplique pomba na habité pomba place aux arts pomba place aux arts il na benga ke pomba na benga ke tala luku tala massa ça du Congo donc faut y bango tala mai tala fufu OK tala quantité mai otie tala peu fufu za nango pour voter bapé OK donc yekeba so la ndinti muzolo kwa Robinho na côté bisa fufu no pour grand chanteur ba Robinho ba grand chanteur Robinho grand chanteur de Robinho kutu te on a le ba déplique pardon yekutu te déplique grand chanteur déplique Robinho faut chanter depuis mokili ba yeleti bon habiter batulo dia na habiter bof pona ngana mona ke DJ za tala ale pe même na niveau ba tala utaka lokwa ba petit na biso ba DJ to mona ka alokwa ba DJ Abdul wana
alikuwa ba DJ nani ba DJ Morlan alikuwa ba DJ ba nani mususu na ibite so che da love away ça va kumba ba DJ alikuwa ba DJ ba beta musique na ba barabara na ba bumbu la biso wana ba selemba na tout ça donc pour na yo robino mundibu au qualifier kaina na place ya ba chanteur à Congo té DJ et puis bango ba flatteur baba flatteur vous tuez pour régner. Vous finga diviser pour mieux régner. Abilo kozo boma po ba pesa ko makambo. Ah ba biloko wana oh lelo poto kokende poto. Et synonyme komona kozo bokonzalo la te. Poto za facile pour na moto nyoso ndeto peni boso to bandi ba démarche lelo to okende. Et te ka so po avant mutame mona poto fo yo finga ka. Boye ba miwaki na poto. Ba mima ya kenda poto na fort na ye. Ti ba fort na ye ah a visa. Oh, pona yo na meme ya obino poto. Ana compte ba yebi bato ba mama bona bomoni bato musuna ko tanga ku ba komola bango te pour. Donc talaga. Lelo komona faire egola lelo kokota prison ko bima lelo bato bazolo baloba faire egola zaki na prison te faire egola bomba maki faire egola zaki boye faire egola bela ki ba mambebele ba rimer wana tout selon yo take yo ami personnel ya faire egola nabi kozo yo ka barimer wana nyonso yo kango wa to yo kango wana ba malanda wana ya balangasha ba malanda moni malanda aya kana lisolo mo bo po to ba chaika après vérité bimana OK vous comprenez faire egola azali na ba problème aux actes judiciaires na ndenge ya nord comprenez nord ya loko biso na kina vous comprenez ali na ba problème akendaki bazuye asali kumba na ye ye azali banda Parce que non, makambo susu na ebite so ngoza nini. Bato bazoloba. O abelaki, o asalaki bo akobela nini. Mutabato. O na esi binomo bo ebi information ki bazwaka ye na tango ya zolinga ki ya Guinée. Au jour ya zolinga ya Guinée, na yo jour ya zolinga ya Guinée, ngana kino tika ser na ngazo ki Canada, Pauline Tassa na PC peut-être. Ser na Pauline Tassa mère boss. Na oke tika na kutana ba ministère, na héritier, na aéroport na ministère fait. Wala na basa la voyage ba ki pour ba région de Noko kuna. Donc bango ba lobande ba ko loba. Vérité zaka ke Noko azali na kumba. Abimi na esiko bo bangani bo ata kutu azaki na kumba te bino bo bangani Comme vraiment. Si on définir les lots Ferregola parmi les grands artistes de Samboka, autant na ba qualité nini. Ferregola en tout cas, on a des artistes musiciens, chanteurs. Ferregola en tout cas dimension mususu. Muni nzambe ne azabu ne asala biso na moke. Après ça muna mutuli kabona ye potentialité. Ferregola na potentialité na makambo ba potentialité na makambo etali chant, makambo etali musique. Na singino mo boyebi. Bota ne to banda ba qui est derrière toi. Ni tozo kita. Ti lelo. Rien a dit na biloko to mona nga ya man. Ferregola za na niveau même ata ba via lelo. Papa Mba, de son vivant, il a dit ça. Frère Gola, c'est un grand. Papa Lutumba Simaro. Papa Lutumba Simaro, il a dit qu'il a fait orchestre. Mais il a fait l'orchestre, il a déjà succès. Et on dit Papa Lutumba a arrêté. Papa Lutumba perd son âme. Papa na Zizi Lutumba. Zizi Lutumba, on a passé par un Sylvie Lutumba, Robert Lutumba. Vous comprenez? Tel est-ce que Papa Lutumba. Papa Lutumba, Papa Luambo Bakenda. Papa Lutumba mtatika laki icône musique na biso. Vous comprenez? Alinga atikela Ferregola. Mwana na fait orchestre. Matalika a fait orchestre na succès. Yango mona pesa ngona nkumu. Nkumu pesa na nkumu asusu ya lindo. Vous comprenez? Voilà. Lelo ce que le but autant il a biso ba parmi ba musiciens au bas génération mona Ferregola. Oh yo yebi ki ba yembara bien. Okiko à part Ferregola. Netinga mona. À part yo moko. À part ngamoko. Babindombe. Masala Babindombe. À part Babindombe. À part Babindombe. Bah au bazar actuel parce que c'est le scram. C'est le scram. Poutine. À part c'est un grand chanteur, c'est le scram. À part c'est le scram. À part c'est le scram. À part c'est le scram. Oyo ndi marapenda musala na musique sala. Vraiment. Oui ga muto Bill Clinton, Spawn Macintosh. Toteno na ba Bill Clinton oui comme aza chanteur oui totie na bato bazos babiloko na bango eza moi au top. Emile Alias Nogolias de Mingongo. Nogolias grand chanteur ténoriste Ntsongidisu. Nogolias bango na déjà bazana bomba. Aussi c'était bakoki. Oyo yebi. Bakonga na yebi na kisasa na biso ke ba chanteur ba yemba. Konga na muta chant. Héritier Watanabe. Voilà, Gogan.
Ya Tembe. Ya Tembe Gogan. Totorina. Totorino ya Tembe Gogan. Ya za mutu neti mutu loko héritier wata. Aza mutu to partage ba bon moment na vie. Ah bon? Ba bon moment na ata faire rigola. Ndinga zawana faire rigola c'est le scrum. To partage ba bon moment na héritier ba moment ya ba travail. Obiso ba okanga mabokanga mebu banda bono yemba. Ya kwa musique lelo te check te. Check te. Ba bilongo ba komana mikoni snap. Snap. Ba Instagram. Instagram nini susu. Oh, bata ba followers so nini ba wani. TikTok. Te musique ya TikTok te musique ya travail. Mo si so tengela ba kombote. Toi pe bon Fally Ipupa. Bon, na landa ma banzimbo ne mingi te parce que na monaka ya banzimbo mo boye e wa potelenge lo te. Mais Azo se prétendre comme si Aza grand chanteur. Yambo Canabiso. Il n'est pas un grand chanteur. Il n'est pas un grand chanteur. Fally. Tu vois, un flatteur dépend de celui qui l'écoute. Pardon? Un flatteur dépend de celui qui l'écoute. Donc, na makamba chant na Congo même ba vena biso ba jibe piana. Ba vena biso ba jibe. Ba sala déjà ba marque. Monde to mona Coca-Cola. Elle ko ba jibe ne ba Coca-Cola, Fanta, Mirinda. On le comprend. Ba jibe ba wera, hein? Ba vena biso ba tata mobich. Ba marque. Mais surtout kiti na ba génération o abiso. Ba petit na bango. Tout le monde a fait rigola. Ma bisonnette n'a pas vendu bâti ma chuda cercle à bir mando. Grand chanteur. Nous avons contesté dans le Congo le loso tche ba deuxième voix tout bon beta ba. Parmi les grands chanteurs à Congo, Oche Fally Ipupa zate. Te ngala yebi makamna ite. Oyoka musique nete. Ba musique ne la landa ngo parce que na landa ngo pas tout ba tout so na bina landa yoka ngo te. Ko landa ça veut dire na va na parler na yoka ngo te. Na yoka ngo ne ole ka ozo yoka tout ça mais la musique oyo la musique moi quoi pour telinge lo te na vie na nga en tant que ndoliste. Musique ko balo bezo masse basi baso ba mama. Bazana ba problème ba love. Na bien. Ouais musique monsieur suga na nga pa ba chele. Pardon? Suga na nga pa ba chele. Musique. Des musique à musicien ni no ebe suka pa ba chele. Suga na ma musique muto zolo ba ne suga na ba chele na kimbondo na chez boss. Et que na bon marché kuna ba cheta et que na ba carré club libanda yo kasi na ndaka ministre mo ko ya kwa mayo ka banzemo na bino boyemba ka chuba sala nga boy boni boy. Mais quand les gens comparent Fally Ipupa avec Ferrego là, ba tchaka ba on a ramoko ba comparer mingi Fally na Ferrego là. Ferrego bimano liboso na. Pardon? Abimano liboso na. Mais ala nango po bimi liboso mutu mebo. Yebisanga na nga bimali liboso mutu epi akenda bomo. Pardon. Yebi. Mutu mo abima liboso alwambo et puis lwambo ayo beta ye. Ferrego azanga boy gi atelema kafuko. Ferrego. Oyebisa bato ba comparer à Ferrego na Fally Ipupa na ba comparaison na bango parce que quand on parle de Ferrego on parle de Fally Ipupa ba tchaka bango na ramoko. Ba comparaison les aka l'homme de la rue. Pardon? Comparaison ezaka batanzela ka bat ba ebina bango ne mutu mo aza profane ebina ndolete a comparer ne mais so oké pas ba kulutu. Oké pas ba kulutu. Oké même ta pas ba vena biso ba vena biso ba godelo fombo. Ba vena biso ba likando golf. Vous comprenez? Ba vena biso belan ndule ba biso il y a pas match. Il y a pas match entre qui entre Ferrego na Fally. Il y a pas match. Tata na ba voix, boyo ka tata na ba voix te. Fait omoni lelo musique ba comprendre te ya. Na biso lo. Obi ba tricher ba ebe na musique. Oui ba te belé ba beta la musique a faire na ba orchestre na bango. Oh. Na ko ba no yemelo na banzemo na bango na yebisa yo. Ba beta musique a Ferrego là. Musique obiso to na ba orchestre na bango. Ba oui ba ben ba faire ba travailler à faire moi mutuma alingata na ndako mwasa yeba te bakangami à côté dans le pan côté car mais akangami na kata car azo kaka qu'est-ce que j'avais dit azo kaka dynastie puis roman azo lingo yeba linga yeba moi te bakosaka oh ayembi na français ayembi boye yebisanga nous sommes pas des français toi un pays francophone mais les français te koyemba kitoko ya yemba na lingala ba yeba mema lingala et pas américain, mais malingala pas français, mais malingala pas belge, mais malingala pas hollandais, mais malingala na Espagne, mais malingala na Alaska kuna, na Oklahoma. Les Ferrego là, ame malingala, umba, odemba, odembe utana ngenge. Oh, odembe utana ngenge. On me lombo makede odemba, utana ngenge. Oui. Ya on Ferrego la tellement na odemba siko to komisa ngo trap, umba trap. Vous comprenez? Ok. Ah bien. A fait ego la boyebo zabango. Mutoyemba. L'amour est unique, en même temps peu antidote. Amour est unique, difficile à comprendre. Tala ligne.
Mais parmi les chanteurs, on a tout qui yo, tous a na foire na biso bina filé, oyaza azo sa la carrière na ye, azo bimisa album. Parmi les chanteurs, bato bayembara bien. Bina filé. Bina filé. Bon, on a peu banzembo na ye. On a banzembo na ye. On a banzembo na ye bon. Bina filé. Baza ba jeune, bazoya. Mais un conseil moi on a pour la jeune, on a ba jeune frère na biso. Beti bina filé na lingaki. En tout cas moi na lingaki. Voama. Na lingaka bina filé na lingaki fort, bina filé full boss ige. Pour ça on a okesa Kaluji na ngingi. Kaluji aza massa na ngaki tout Kaluji. Azana bina filé za na okesa Kaluji. Ya mati matuda mbiaka. Mbiaka ko sakana te ko landa taité. Oh biso de ba maîtrise qui confiant. OK. C'est ba chinois. C'est ba chinois, ba belge, ba belge, ba flamand et puis toi sur ba chinois. Bina filé za na orchestre. Orchestre Kaluji bina filé c'est un bon chanteur. OK. Mais conseil ngana on peut ça bina filé, filé Ige boss, sala nzela na yo. Wana nzela malamu. Tanti nzemba utubimisa mikolo. Nzemba mo utubimisa. Problème. Mutonyo sana problème alors. En tout cas na vanda ina analyser nzemba wana monike. Ça va. Azo loba mama kamu. Yebisanga siko par rapport na ye neti ya osala nzemba mo abongo eza na histoire mo. Histoire. Ye mo ami benga petit redi amis. Eza na histoire mo boye. Ekanga même tana ba pasteur. Pasteur ana poema love. OK pas non kokusi poema love. Tata nganga kuto osala batu bois. Ana poema love. Vraiment. Motonyo saza na problème ya love. Tata mo saza na problème ya love. Bina filé aza na problème ya love. Yango na bombi likambo na ngai. Likambo bolingo na ngai mota yebate. Na pesi Yannick Beba. OK, merci. Arnaud Wambi, l'homme c'est l'homme au cœur. Igor Wambi, Bobby, Yannick Madianga, Yannick Congolo. To comme nous déjà comme a pembe na moi sur émission na biso. Yamati Machuda. Lelo, les gens parlent de Fally Ipupa comme si yemtazo mais ma musique na biso libanda mboka. Yemtazo comme ça la musique na biso internationale. Oui, papa mbatanga zara tanga yembi yo lele anazangi yo le tam fa papa wemba yebisanga lelo na Congo awa nde to abona Congo conseil les 10 ma chère nana moi sali makambo papa wemba sala papa wemba beti ba concert na ba Peter Gabriel na salle boya le rola salle ya le rola maki ba beti 45 minutes mukete boya salle quand même na mofenuko na mo saki beta na Las Vegas mindele ba nde na mona ramasa o Gims abeta concert tala mindele belé yuto beta comme musique na communauté na biso ko memango wapi musique na biso déjà papa wemba ba memango déjà likolo ba wenge ba memango déjà na ba international ba papa taboulay. Surtout tali tozongi sima ba papa lokola ba papa Noël. Papa Noël na bité sokoye ba papa Noël. Na papa Noël ne doule. Parce que ba tout père on a vendre na Kiba. Abeta la musique afro Kiba. Mais congolais. Congolais. Abeta na Kiba. Na Kiba. Ba yesa la style ba ba salsa ba bossa nova. On comprend. Ba charanga. Yebisanga sikoyo musique ngo bolingo memelango wapi. Mais quand les gens disent qu'il faut être fier de Fally Ipupa parce qu'il y a même l'émission musique world, bon et tout ça, oh boenge mais maraté. Surtout bazo beta c'était oh wenge commissaire qui te ya commissaire. Yes sur to commune ni po biso tout na Congo to commune ni. Babi azo ke beta na ba festival. Festival wapi? Festival ngo ya beti ponga na mona na landa to Gims pe. Na mona Gims net concert ni mona to tala ni na obi ma parler ba beta na stade de France j'espère. Na tali boye population wana et puis façon ko yembela na ye communication azana ngo na public na je sais pas. C'est que yo sozo me ma musique likolo. Faut communication ezati. Faut communiquer ba tunini. On peut ça bango lo nini. Omoni. Donc il m'a trop musique ezati tricherie, musique ezati faux. Les gars, la musique est ça, makambu to monaka. Ya minoro kate. Na zo tricher la musique na biso. Basé belé ba tricher. Banane, biso totanga na biso. Basé belé. Eza selon les opinions na yo na yo bien tricher na musique congolaise. Basé belé. Okotanga neti ba petit na biso neti ba petit Robino. Robino mundi buju biso na vani Nathalie azobake asali ba vie. Ba 26 millions, aza mutu asala beta 26 millions na. Na ilo nini na. Na miso. Miso na miso c'est quoi? C'est quelle chanson? Miso na miso to koyoka mama de yo vani boy mama bino vani tata na bino vani boyoka miso na miso. Ngongingo
Ngo, on est bilo nini? Bilo ma DJ. Yekutu ndio azana michana na place ba nuliste. Parce que c'est pas un musicien. C'est pas un musicien, c'est pas un chanteur, et puis c'est pas un musicien. Ce sont des gens au bakenda na basima batu. Ozo ko finga po ba fula yo. Mais bazo fulo pe mabe. O muso akanga kena sima, mona na source quoi. Wana nani? O muso ya Janspire boyani. Que tu vois yana image ya gato vivance boy. Gez Mawete. Gez Mawete. Aza wapi? Taba nzembo wabeta 500 500 banzembo wana wa Gez Mawete. Elle wana banzembo 500 ukumukotsa et puis batabanwa bana kandane fort. Batabanini? Batanwa. Poani. Maintenant ni yokotanga makamba noir, o bimisa pri ya noir. Puis noir pe azo bimisa basera mobutu lelo no ya basubongo te lelo bat ba changer na bango je ba komana ba milez. OK. Ba komana ba na ba skunk, ba komana ba shit. Vous comprenez? Donc démodé. OK. Merci beaucoup Yamati. Yamati. Machuda. Makamboza vraiment. Pardon? Serke Abir Mandonga yo. OK. Et puis na boye. Elingo lobani Serke Abir Mando siko Serke j'ai vu Serke. OK. Serke aza mi intime ya mutu. Wa kenda zinda kenda na biso. Tina si. Nasi kuna Serke. Serke Abir Mando. Et puis na boye na la pesi bango itimato mbai baki mufino wa Serke za ofunga basiko. So mekika okoti. So mekika okoti. Bina kamora musique ya Congo, on a petit mo boye. Donc même soit à un village sikaika kin batimbisiena bakulwa akomi journaliste. On a comme le papier makamba fait. Wana neti na. Petit le roi Ken piana. Ken piana. Petit le roi Ken, petit nanga. Zonga, vous êtes immature petit. Et puis vous avez la déontologie journalistique. Donc le ça là et vous foutez bino. Moni lelo. Bate beye baye bate. Moni comportement on va notre confusion à libanda a. Parce que la situation batale ka batale à telle mère, telle fille, tel père, tel fils. Ba la ça ba comportement ma père na bango. Donc batata na bango bazaka bate bandengo na bamutali kasuana. Batata na bango bazaka ndengwana na ba groupe na bango basangana. Comment na mutali kasa voix que c'est copa musique comment na analyse. Aza musicien te azaki muta théâtre monte ba isobe ba gagner vie. Tala mutolo kwa fiston ça il a gagner vie. Na makamba théâtre mais yo okokate ou kato comme journaliste. Et pas oli a trop oli bangulu trop bateka na delvo kuna na mbinza kuna banini. Mafuta ngulu oli yango trop. OK, merci beaucoup. On est arrivé à la fin de notre émission. Il y a Mati Machuda, mot de la fin na yo na bat balanda ki oto zonga lisu une émission parce que Mikolo vraiment bon mon amoné Mati Machuda na katia Congo température parce que papa va déjà libéré. On va être là pour faire les analyses par rapport à l'actualité na biso mon bat balanda ki na Congo température TV o balinga ko mingi na yebiki na banda ko déjà au CPA. Na yebiki bana poto balanda ngaponga mande na bu poto za nga France za nga Belgique za nga Angleterre za nga. Donc voilà. Mais Matito aussi ça na nzembo ya qu'est-ce que j'avais dit hein? Qu'est-ce que j'avais dit? Lui il m'a dit moi qu'est-ce que j'avais dit? Et nzembo ya Ferrego là oyo ya français wa ucho yemba. Quel chant? Nzembo ya Ferrego là pyromane te avant pyromane. Avant pyromane. Regarde-moi. Ah wana parce qu'on a yemba wana ndenge fera la oyemba la okala. Oyemba na ndenge kala. Ya yemba la ngolele te pone na yemba la ngopele lo na keba. Ya omuntu yebisa bango ke bo ba chanter te. Ba fanti bino mabo ejega fandi banini yemba. Yemba regarde-moi. Okokate. Vous comprenez? OK. Vous mona. Donc na invité surtout celle monde de la fin na on a pas petit kaka batutu balandinga na pesi bino ba mota trop. Moni faire egola aza patrimoine. Faire egola aza ya biso. Donc tu kotika batute n'importe qui aka bo alobaka mutu to aka bo alobaka na oyo ka ba aloba revoir biro o revoir biro ndeni pichu botoko azana za mutamayele mon ami pichu botoko mutamayele masa na Blaise Paul azana mutamayele batu batanga trésor congolais ile na mutamayele Tracy Eleza mutamayele garçon plaisir mutamayele ya Godé Pembe batu bazanga na sillage à faire ba vie wana loka ba vie Godé baza batamayele ba edo muzamba ba batamayele ba ne champindi les champines plein de grâce mon ami personnel baza batamayele ba Béra de Prince des Amunda ba batamayele vous comprenez donc na invité dans bureau on changer te batu tout bolandinga na go vanda pour nous expliquer moi bilo mususu le kendaka pour batu ba bossa na trop biso to aba na kin tozaka na kisasa to yebi nde makambandu le kendaka ba batu tout ba lo bala bango pembeni o mususu a cheli bongo ne bakata tente tente à Paris donc voilà.
OK. Botika fere asala musala na ye. Et puis là on a kamwa ndeni bino nyonso boye bisanga na ndonga na yeba. Ndeni bino nyonso boyina ka mwana mai wana. Donc quelque part bon moi tika za étoile unité de mesure. Ana aura ya makasi. Vous comprenez? Ana aura ya makasi donc ala jeune moko fere vas-y de l'avant. Muta simbo asuste. Pour moi le mona obeta mikolo. Azalaki Yesu pendant 30 ans. Pour comment Christ esengaki molimo ya. Pour ekokisa etinda ya tata. Pesa koli ya Israel ngo cheda love. Beta tololo banaza naza ya fere. Yeah, beta tolo. Merci beaucoup ya Mati Machuda. Moi et Loromo Yasuka fait rigola comme ça. Na aussi ces missions na biso. À la première occasion nous nous sommes rencontrés, j'avais comme impression de retrouver la légèreté. Et je me suis peu à peu installé à Brazzaville et qu'on se voyait chaque jour. De mon savoir-faire génial, je vais bien lui quitter, soi-disant aussi la nuit. Quand je t'ai connu, tu ne savais pas chanter. Quand je t'ai connu, tu n'étais pas musicien. Aujourd'hui, c'est toi qui me rends mal à l'aise. Tu me prends la tête, tu n'es pas malade. Mon frère, tu n'es pas si fou. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup ya Mati Machuda. Donc c'était bien moi la vôtre Gloria Bongonda. Moi ça à London. Trésor Lumaya na pesi mbota trop. Capo Mafolo, Armand Mafolo na pesi ba mbota trop. Popol Mola na London. T'as sika Popol Mola s'est retrouvé. Na pesi ba mbota trop. Cheda Love, na pesi ba Choda Love mbota trop. Donc tout balinga nga Machuda. Ok, merci. Et là, quand Sali Eza offert à Salagatan Bozan orchestre, regarde-moi maintenant, Ok, merci. Merci beaucoup à tous les téléspectateurs de Congo Température TV. Toujours là, la vôtre Gloria Bongonda a l'obligation de vous servir les actualités. Donc, dans l'Ingarabino, tant beaucoup de Congo Température, beaucoup de Rabémissa qui toque avec la présentatrice Gloria Bongonda. Autrement, pays la donne de la presse, pourquoi pas, 9 à YouTube. Merci à notre équipe technique, derrière moi, mon caméraman, Mouzé Abraham et à mon réalisateur Hervé Boussita. Merci à tous les frères de Gloria Bongonda. Namoni Baboro Pauline Ngengola, cadette la maman d'Adriana. Merci à Eric Lumbi, la Biki à Lyon. Pourquoi pas Joël Yamalemba, Table de Prix Lyon. Ya Willy Moucheni, Koda Mboka, Ya Boulubika, Mbonga propre. Donc, Nazarana na bato mingité vraiment. Nga vraiment, Bongonda Nazarana bato mingité. Donc, moi 4-5 wana, bato basala ke Gloria Bongonda. Azala toujours bien de bon monde toujours rester scotché branché bo s'abonner massivement à Congo Température TV commentaire like na bino et ça la bien partagez aussi la vidéo restez scotché branché comme d'habitude à la prochaine numéro je vous aime menati quel bino yaya à Samuel Omo Yasuka après toleka na monaki boye kotala loboyo kuna boke kosala bobo kondi maklasa Hervé na yebaki bozaba meli abangi na ba petiteri lelo yo bokoma ba musicien oyanga ndule eza ya makila oyanga ba paramba ye eza banda uta bo mwana silence nanga foli na bino présence nanga malade o na mitema boye bien ok merci ebombi bino manzaka ya nkoibola telinga loposo ya Ok, merci beaucoup. À la prochaine numéro. Je vous aime. Bisous. Bye. Mon entier, botalelanga. Congo température, ya maman Rosette la fleur. Nadambu. Congo température, eye na mopepa sika. Ya tobina e Congo température. Eye na mopepa sika. Ya tobina e Congo température.